Le 26 août, les rois de la forêt, maison mère au grand complet, à London. Ça dit, à Canningtown, à Tottenham, à Manchester, les rois de la forêt, avec l'équipe complète, à le 26 août, à London. Ça dit, à Bingisibino, et belé. Werenson est le roi de la forêt, Mokonza Banyama. Pire via Bapetinae, le roi, Kotika la roi, roi de la forêt. Le 26 août, à Bingisibino, vous allez belé, bisous tout aux Alawan. Merci. Réconciliation et affaire, na werason, et boti confusion dans les réseaux sociaux. Pourquoi bino bolingi kaka, wera, na fere, bayo kanate? Pourquoi bolingi kaka, fere, azala ennemi, ya werason? Pourquoi? Batu baza surpris na monde entier, koyoka message ya fere gola envers werason. Batu bakomi surpris, bakomi kosale lango pebe émission. Et ça n'a pas tout, bah, kaka, ko chrétien émission, wana yango naza ko elabino, makambo. Bo partager nan nous, bo commenter, bo liker, bo s'abonner. Soit que vous salez makambo, on a été, vous avez faux. Mais, pour amour, avec bino, nazo sale labino émission quand même. Naoti koyoka, ba émission ya batumi, ba le misatu, baza koloba, sorti à faire gola pour na ko souhaiter pour na ko inviter batuba kende koyoka bale kende ko landa concert na ko futa batiki pour kende koyoka concert à Werason en Angleterre na Londres bazolo bakeza na effecté et kamu singa ezana ba jaloux makasi na Congo. Congo est bourré de jaloux kamu 99% ba tino baza ba jaloux baza na jalousie moko et outi nulle part. Surtout, ba communicateur a fali poupa. Des jaloux, comme Moutouna Bango. Ba aîné, comme Moutouna Bango. Comme Bobo toujours fali, il est le guide suprême. Donc, ceux qui aza jaloux, aza ingrat, bino pe boza ba jaloux, boza ba ingrat. Bino ba communicateur a fali. Fali, atika la jamais ko soutenir Moutou. Mais courage au faire à sali. Tellement que elekeli bino ba jaloux bokomi ko sale lango émission fere ayebi ke vient naye azobeta concert na Angleterre alobi ango na munoko ya mboka parce que c'est la langue que ye a maîtriser awi bokende ko soutenir bokende koyoka bokota na musique ya vient naye na Londres mais bino bolobi il faut lo baka alo bango na anglais. Combien de fois fallait à salaba émission awa kaka lobby awa ça fait deux jours fallait lobby bazana concert na soki na U Arena et puis na Ovo alobaki ango na Lingala pourquoi yaye c'est normal ye a pesi message akobeta na Angleterre mais asali ango na Lingala awa kaka lobby awa mais ya faire gola asali message na Lingala pour na communauté congolaise bomoni ango mabe. Bongo boka makamu fera kofnani yoyo wera kombe de misa zo sala na anglais pona kolobake konsere za kuna tellement que boza mayele te j'ai compris que wera za grand stratège aza muta ba idéologie e belé azo sala émission alobi ba marocain naza na concert na Londres boebi kombe de marocain baza na Londres boebi kombe de marocain baza na Angleterre. Mais wera son a la same message ya concert na na communauté ba marocain baza na France les marocains parlent français mais re comment ki ba namibien na bazambien o ba fan na Londres wera sali émission na anglais pour na ba namibien o baza na Londres a sali émission na anglais ki aza na Londres mais pourquoi bino bolinga ka makambu nyoso kaka bo critiquer pour na bino makambu nyoso batu bakosa les a bien te so ki fala sali likambu eza bien mais so ki batu musu basali makambu eza mabe. Wera asali communication na anglais alobi ba people, my people from Namibia naza na concert na soki autour na London alobi yango pipe batu ba ya kotala le 26 août na anglais mais alobeli ba marocain po ba marocain balobaka français alobi naza na concert na Londres le 2 août ba marocain o bafani na Londres bakoya ba marocain bafani na Londres bakoya sika fere pe azana bafani na ye ya communauté congolaise o bafani na Londres ayebisi bango bande konanga bino tubo fani soki wapi likolo na se partout
viens na ngai wera so na concert na Londres wana bokende ko soutenir yé bokende ko yoka musique ya maison mère likamboni na mabe faire na lobby wana bosale lango pena émission ya critique boza mai omoni ngana lobaka ba vérité bato belé bandim bakoka ka vérité na ngai te yango bazolo ba ko bomangana ba message pam pam enaza ko lob mutu oya za ko loba émission ya faire eza sans effet nini message yo atinde la kiwera eza na effet atinde yango communauté e bongo fe falera be akende ko beta libanda abete la kabanani era zoke na France ona na défense abete la kaba congolais ba ivoire ba koya ataso sa communication en anglais parce que nani Congolais a koebi sa moninga na ya Côte d'Ivoire wana na monokonia français que notre zana concert awera aza wera za obligé ta koloba na anglais parce que azana batu oyo ba na Londres wana ba ko sala pe message na bango est-ce que wera ko muto ko sala marketing ezana batu ba ko sala les promotions na marketing na Londres na monoko ya anglais mais bino tellement que fali a pompa bino soki makila ya lugia ya masonji makila ya zua makila ya kanda sikabino makamunyo sofera kosala eza mabe makamunyo sofera kosala eza mabe akende Bukavu bozo fera ke Bukavu bolobeli yangote fere abeti pullman bolobeli yangote fere abeti stade bolobeli yangote mais esika kaka ba polemique kozala nde bino boza koyana ngo et puis Erba goloba ko répondre bino bolobi bangonde babandaka bino bat moza ko banda bino bat moza ko déranger ba goloa nazo landela bino ngana za juge nazo net arbitre nazo ta la place makambo za ko bimela nana kipungulu oyo nana saki nana soki buduga nana kipungulu buduga wana mama wana mtu azo banda pe makambo mama mobimba na age wana kobwa kutu so ya pamba na vie otikala kobwa kate balo bakata atoza na zemi esati Tomona kiyo ane pase baza ko bwaka biloko no libanda po ozo futa loyete. Me yo kaka muta ko ya konini ko etufe makambu ya feri. Ozo ya ko etufe makambu ya feri kolo baka makambu negatif kontre feri. Yo kaniso ki balongoli penda kombo ya fali, balongoli kombo ya feri. Bache bango na podium, bosa la ba improvisation. Eske fali ako koka feri? Fali ako koka feri, babi ba tia bango penda mi baleba tele mababa nda koyemba. Fali ako koka feri? Kofi olomi de la légende a yebi réalité entre Fere na Fali. Ye a vivra bangomi balebo bazo yemba. Ce n'est pas pour rien Kofi a benga e Ligue des Champions. Ce n'est pas pour rien Kofi aza ko benga e Ligue des Champions. Aza ko pese ba makamu vis-à-vis na ba Fali. Ce n'est pas pour rien Kofi olomi de a forma Fali koza la kopi ya Fere gola. Parce qu'il y a des qui est fait. Et le wera za ko benga satellite. Ba benga fe ko fiol fa Philippe Panani. Ba tikala ko pesa e kombote. Parce qu'il y a ouais ko fi nani fere azo ayemba ka voa nyoso akoyemba fali akoyemba kofi akoyemba wera akoyemba batu tout. Kote koyemba botika ba blague wana. Jalousie na bino kaka po fere mikolo ba komi kolobela ye. Bo komi na jalousie bo zoluka na mo de par tous les moyens bo anile bo buka anini nini oyo actualité a fere. Mais bozo kokate mikolo fere pe atele mi kote ba Instagram kote ba video mike akomi ko poster tout le temps et pe si ba goloa po sa kolobela ka mutu na bango. Sika bino telma ke bomoni ke ba komi match ni na ba réseaux sociaux makamuzo so ke ne 50-50 mwe bolo bela fali ezake bozo kokate bozo komi kolandela si ko kolukisa problème po basala clash ba bosana ba longwana nini na système na bango ya ko sepela na ndenge stade na bango de martyre esimbaki Bozon na bolongo la batuna actualité boko sa batuna polémique ya pam pam non bino ba goloa boza déjà bien bo continuer na makamuna bino bo continuer na makamuna bino babe matundu na pesio mbote coach Biol Mundabi ba vie na ngai na obosa na bino te makambu oyo na koloba ngoli susu une fois ba goloa bazane ti famille ba waro baza famille te baza bafani yango mona ka bango bayaka na kofinga sika bo basali
basala makamu na bango neti famille bayaka na droit de réponse yango so bomoni bato bazako yela bino droit de réponse bondi marake bino bato bobandaki awa na lobaki bobandaki makamu kufinga mwasi ya feri bobandaki yango ce n'est pas bato ya feri bino bato bobandi kufinga mwasi ya feri mukolo bato ya feri bakozongela bino kobanda kufinga mwasi ya fali bozela bofingi ba mama ya fali ya feri bofingi mama ya feri combien de fois mutu atamo ko taza ko répondre. Mutu atamo ko taza répondre mutu atamo ko te même soki batu bango pe bakomi bazo balokola bino babandi ko finga ba mama na bino ekosuka wapi bino bozoluka makambo bozana ba dérangement moko inutile dérangement ya ba insensé menga na kosuka la vidéo za la mulaite. Soki maloba ya feri za ko déranger bino bo banda ko zapper makambo ya feri mais soki boko banda ko landela makambo ya feri bo supporter pe ba actualité ya feri gola bo supporter parce que ko soa bino me boza obligé ko supporter ango eza vérité mutu moko afinga ke bato bazo talanga te moi je n'ai na poste bato batalanga te soki deux personnes batali déjà message ko eleki c'est plus que ça. Nana sukelia makambo yo ezoke ne bien yo ke ne bien iza comme makamba course au pouvoir